Aleki ya mopao. Semeki ya Cindy Olomide. Naza semeki ya Cindy Olomide. Boloba moto kaka mopao. Moto kaka mopao. Ozala mokala na ye c'est que danger. Ya na niveau nini? Koffi Olomide aza na niveau nini? Aza na niveau nini? Nga na mokala na ye, na mwana bitinda na ye, mwana porte parole, soki eswi bino wapi? Soki omoni moto bo permettre te Denis Mukwege atterrir na kati ya Équateur, bobamba ye mabanga tout ça, botia ye désordre bana Mbandaka. Madame Walidi azali awa, nakei na ye wapi? Madame Walidi kuma mobali na ye Walidi aza Madame Walidi. Nga naza leki ya mopao, leki ya Koffi Olomide, nga naza leki ya Koffi Olomide. Boloba tu bokoloba, moi je m'en fous. Nasali musique, musique ezosimba lisu te. Bofungola matoi na bino, boyoka simbaka bakisi loka ba Jeff Ifonge basimba bakisi bakomi loko kosalela Nzambe Bible. Koffi depuis abanda ti lelo asila te, sika ayebi kisi te. Bokeba na Denis Mukwege. Denis Mukwege, gouvernement rwandais ba financer ye mbongo. Bana Kini, mbote mingi na bino bana Congo. Bientôt ezali élection présidentielle. Bokeba na Denis Mukwege. Denis Mukwege, gouvernement rwandais ba financer ye mbongo. Bato bazwi marché ya kosalela ye ba polo, ba chapeau, ezali famille ya tantine nanga, tantine Bea. Tantine Bea oyo azalaki mwasi ya Kiti Mabini Ramazani. Leki ne Rose azalaka na Chine, ye moto aza kosalela Mukwege ba biloko ya campagne électorale parce que ezali mbongo ya gouvernement rwandais. Ndenge ezali awa, bofungola miso na aéroport ya Ndjili, banotinda mbongo ndambo ndambo, deja ba virement mosusu deja basasaili Mukwege. Moto aloue jet wana kombo ne Monsieur Vincent, rwandais azalaka na Afrique du Sud. Jet oyo Mukwege akosione nango République mobimba. Bana Équateur, ba rwandais baboma ba équatorien ebele ntango bakotaka na ntango ya AFDL. Bo permettre te Denis Mukwege atterrir na kati ya Équateur, bobamba ye mabanga tout ça, botia ye désordre. Bana Mbandaka, bana Gbadolite, bana Gemena, kobamba Denis Mukwege mabanga. Denis Mukwege azwi mbongo ya ba rwandais, azwi mbongo ya ba rwandais, yango wana osala nango campagne. Yo Denis Mukwege, yo ozali docteur, obandaki koganga awa, awa ba rwandais baseni, sikoyo nde mbongo ya ba rwandais te, sikoyo oza na mbongo ya ba rwandais na maboko na yo te. Basali hôpital oyo mama ye mwa ekomi hôpital ya kitoko, ozala ata chef ya staff wana. Sikoyo okovimba na mbongo ya ba rwandais, bakosi kopesa yo nini oyo na France awa, je sais pas soki wapi, bakobandaki koprépare yo depuis kala. Ole mbongo ya ba rwandais ti. Sikoyo yo motuka yo Mukwege oyo akodirige mboka oyo, oyo akodirige mboka mpenza ya Congo, Denis Mukwege, okomona mobilisation nga le 25 naza na Mbandaka. Avant yo kita partout nga na okita. Osi mbongo oyo ozwi wana ya makila te, zongisa mbongo ya ba rwandais officiellement. Tondima yo. Zongisa mbongo ya ba rwandais ti. Moyibi yo tata mobimba, docteur, docteur, docteur no yani. Docteur no yani yo Mukwege oyo. Mukwege mbongo ya ba rwandais. Baleki ya tantine Bea moto bakosalela ba chat. Moyibi. Moyibi yo kasi tokoyeba te, ba sollicitaki deux chefs de l'État africain bayamba yo. Influence ya ba rwandais se bayambi yo. Moyibi. Naza koyebisa na bato bokobenga ngai, O oh, mwasi ya Monsieur Walid aza na Kinshasa, mwasi ya Monsieur Walid aza na Kinshasa. Boso monisa mwasi ya Monsieur Walid aza na Kinshasa, nakende wapi? Ngai naza na Congo, mama na ngai aza congolaise, moto ya Nord Ubangi, papa na ngai aza angolais. Nazali awa na passeport na ngai angolais, na respectaka loi ya mboka. Passeport na ngai yango oyo, passeport angolais, naza na visa na ngai plusieurs entrées. Naza na visa na ngai plusieurs entrées, eh, visa na ngai plusieurs entrées ezali awa, excusez ngai. Visa na ngai ya plusieurs entrées ezali ezali awa. Ça c'est visa na ngai ya plusieurs entrées ya Congo. Eh, naza légal na Congo. Eh, Madame Walidi azali awa. Nakei na ye wapi? Eh, Madame Walidi. Kuma mobali na ye Walidi. Aza Madame Walidi. Eh, ngai naza leki ya Mopao. Leki ya Koffi Olomide. Ngai naza leki ya Koffi Olomide. Boloba tu bokoloba, moi je m'en fous. Objectif na ngai ezali musique ebeta na poto parce que nazo soutenir culture. Eh, nazo soutenir ba individu te, nazo soutenir culture. Ngai nazali fan ya Quartier Latin, petit frère ya Mopao. Nabomba yango te. Eh, nazalaka hypocrite te. Eh, naza hypocrite te. Na leki ya Mopao, leki ya Koffi Olomide. Naza na relation moko te na madame, madame Walidi. Toza ni ba relation te. Ngai na français te. Ngai naza congolais angolais. Ngai naza congolais, naza angolais. Bofungola bambanga na bino, boyoka eza bongo, ekotikala kozala bongo. Ngai na tina ba français na ba française te. Français wana monsieur Walid soki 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 oyo mosusu wana soki eh, nini na na tina na bango te. Aleki ya Mopao. Semeki ya Cindy Olomide. Naza semeki ya Cindy Olomide. Boloba mukala moto kaka Mopao. Ozala mukala na ye, c'est que danger. Eh, ya na niveau nini? Koffi Olomide aza na niveau nini? Aza na niveau nini? Nga na mukala na ye, na mwana bitinda na ye, mwana porte parole, soki esui bino wapi? Eh, soki omoni moto asali miziki, eh, miziki ezosimba lisu te, bofungola matoi na bino, boyoka asimbaka bakisi loka ba Jeff Ifonge, basimba bakisi, bakomi loko kosalela Nzambe Bible. Koffi depuis abanda ti lelo asila te. Sika ayebi kisi te. Ayebi bobi agbepelakisi nini? Boluka boluka bangbaka bayebisa bino. Koffi ayebi kisi te. Yango ti lelo aza kosimiteni na, na ba génération nyonso. Donc kisi yango ya Koffi ka bino moto bomonaka yango. Eh? Mwasi na amonaka te, biso ba petit frère tomonaka te, bato misani bamonaka te, kaka bino kaka moto bomonaka kisi ya Koffi Olomide. Bandoki. Eh? So tokoti mpe na système ADN. Compteur ezongi à zéro. Mwana tout passé na ADN. Basala ba ADN. Meme mwana Maïlusa Bolumbu wana aderangeaka bato chaque jour, botikela ngai mwana, mwana wana Maïlusa Bolumbu mpe akopase na ADN. Eh, mwana wana mpe akopase na ADN. Pa bokoloba trop bino. Eh, bokoloba trop. Maïlusa Bolumbu mwana wana ifa passe na ADN. Eh, kaka oliaka bato mabongo na Eh, oyo dolo to Fabregas.